Nazalaki na kati wana, place bozo répéter banzembo tout, ezaka oyo boyemba na fa ya yo eza te vraiment. Eya banzembo na biso te. Oke na dada, oke na dabosh, donc. Ezango kaka baparti te, lokola balongoli oka sile, batie bafossile. Fabrigas, maître Ibrator contre maître boya esprit mabe. Toyebi esprit mabe te, tozocontredire te, mais problème na biso, tozolite kaka mpona biti ya bon avancement ya musique ya Congo. Ibrator, otika fa boye parce que faut tosolola, il faut tosolola parce que fa aza motu na yo, bozalaki na yo, otiki faka boye, eza ni likonda momi mutuka mpasi yango ozolinga oloba te. Nanga oleleli wapi? Ngozala nanga oleleli wapi? Amiti yeye Ibrator, motema mpasi ye. Wapi bolingo Francine Ngembe? Wapi bolingo Francine Ngembe? congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com. Kodimne yanga bilamba pwanga kokondo ekomi ya par minute blanche po kilombo azolianga nzoto avec appétit, nazolia neti nazolia te, nameli nyonso bamelaka pamba, batanga wise na bavitamine mpo santé na ngai ezonga. Nakoma kobanga kovanda ta libanda, nakoma kodiongola na baclostra neti moto ana likambo ya leta, nzoka soni mpo façon nakondela bato bakomi kobanza maladi oyo bayebi bakombo nde ezolia ngai nzoto. Zidane, nazolia neti Zidane, mon vieux Willi Musheni, Emeri Mukeba. Oh, ndenge ezalaka. Merci na bana poto, merci na batutu bozotala biso à travers le monde, merci na batutu bozotala biso sur 3W Congo Dialogue. Merci à mon boss Francine Ngembe, la femme à haute qualité, Ibrator Yeyo, Yale Yelo. Balobi, monde eza ya kobaluka, silence, le chef chante, Yeyo, Ibrator. Ouais, lola na lola, donc biso mikolo toloba abon, donc abon nde eza na temps, donc plan B. Toza mpena nde okuti biso maki boye, tolali te, tobose kaka. Merci na opportunité parce que opesi biso temps toyamba yo, parce que na maki vraiment bato mingimingi balingaka TV te, mais yo simplicité wana, merci beaucoup. Merci mpe mpona yo mpo oyo assiste biso na rep quoi. Ibrator Yale, ntango bato baotala biso boye na télévision, bato baotala biso boye, okoyebisa bango nini? Parce que naozanga maloba. Nayesalaka motema pasi, pota eza awa na biso, pota, donc faut pansement, faut mwa linge banini, donc pota pasi. Motema pasi par rapport à nini? Toyebaki yo chef na orchestre ya Fabregas, bato tu baotala biso bacontredire nga te. Lelo Yale aboyi na ye, so tolobi olongwe mpo bato lelo baomaka, oh, moto alongwe. Ngai nalobi oboyi na yo, pourquoi? Motema pasi, nayemba, ngai yembaka nde trop. Mauvais. Centre-ville, écoute-moi ça. Nazoki ye, nazoki Nzambe, nazoki wowo, nazoki Willi Musheni, oza mongwana nga, désinfecte pota, naza animal domestique, nga nazalaka sauvage te. Nyewa pale babengaki nga bebe na bango, lelo yo natiki libulu, muzika nayokelaka matala soni te, moto apusu ayokelaka bulone soni te, moto awewa ayokelaka bulone soni te, kasi kobondela moto olingi, pourquoi koyoka soni, bebe na ngai Willi Musheni Ngoya, président Duchi Kapangama, héritier liba ekozonga, Emeri Mukeba ya Jose Mukeba na ngai, nini mbwe nakosekwa, Christian Kanumbi. Sova Ipanga de Janeiro, Yamyamongembe, koboma libala te ya. Nazokufa quartier général bademo na onie kingongolo nango leleli wapie Zidane. Kingongolo nango leleli wapie kingongolo nanga Zidane fikula ye. Natuni boye. Mbeto na cercueil boponi nini? Ibra alobi nyonso balalelaka se diference ezali ezokolili na mbeto yokayoka bien na kati ya cercueil kuna balinganaka te na ikombe. Désolé, désolé, kingangala na ngai ya dada e, kingangala na nga, kingangala na nga oleleli wapi emiti yeye yeye Ibratore yembela ye. Je ne sais pas qui puis-je faire pour que je me sortir dans l'obstacle. Oh, persévère, matériel la vie de mon angao. Ba tromperie, la bousoberi, la valingo, non, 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 Christelia Baboé, Matelina France. Shaki kwa eh. Amadala manivila ganga nzoto. Ezolakisa koza moto akala. Moto akala yebi mingi. Oh, Papa Lutumba depuis Franco Makiadi ti lelo eh. Aza moto akala. Eh, contre maître Ibrato. Naza moto ya sika. Quatre Cora Central. Naza moto akala. Eh, Papa Wemba. Aza moto Eh, akala. Baye, Dr. Flavien Nime. Aza moto akala. Ale, Mama Marie, Mama Marie, Mama, Mama Marie, Mame, Mama Jack, hey Mama, abetu bana tuzimbaka na ngeve sexy boy, yeah. Christian Dandwe. Ah, osilisango, ah, okosilisango. Tozonga na ye, tozonga na ye, ezalaka na rythme oleka Lacoste. Ngala nanga oleleli wa. Leka Lacoste. Emiti yeye yolo bana yolo boyembela ye. Oh, mwana yolo, donc bana yolo bana mwa timbre na bango moko boye. Ngangalo nanga oleleli wapi Koboma libala te wololo. Koboma libala te. Merci beaucoup bato botala biso, naolinga mingimingi tosola nanu. Yoka pecho nayembaka apena bato bayemba yemba de poko na mbala moko. Le bien malin qui n'en profite jamais. Natonde souci na motema nanga mama lili kazibula. Ah bon? Moi c'est Sébastien Papa c'est oui. Mama ya mwana moto tiango na pakinga lili entre nga na yo bebe nanango azala perdant jardinier yazalaka nekila mai te honorable nengo mbungu yaza nekila ofu te yaza na droit ya lobe na yo lokola mo yaza na droit Glodi Gucci batekinga moins cher docteur Diclé Fabrice Nseka nanga Jani Lutete jardinier yazalaka nekila mai te Jacques Tumanda. Ngangalo nanga oleleli de temps e ngangalo. Elengi ya Ibra ememingaki sangani boma mwanda toleki usingo toleki mpe na Beni na ntango tokomi na Bunia Ibra alobi totelema na Bunia po Bunia etonda elengi Bunia etonda santima elengi Bunia. Elengi Bunia madeblo lelo sona madesu oyoka elengi Bunia Ibra ntango nakende poto okokende poto yale o. Merci na bana poto maboko mpona bino moko. Donc Ibrator, eloko na constate ntango bamusicien boyemba, on dirait groupe oyo ezalaka déjà ozala nango na coin moko bozelaka départ no mpo benga bana mai bosala masolo. Te groupe oyo ezalaka te mais bamusicien oyo bazalaka déjà mpo kikoso ezosila kotindeka bamusicien te. Donc groupe eza nango monte ya sika mais sauf que bayebi ke nga ntango naolongwa etant que chanteur ntango moto aya mpa na ngai bebi nange fona na ntswaka mpo jona na boro boro koya ndeni mpo a baanimateur ko banda obango ya ka bachanteur. Donc deux fois te. Ibrator otika fa boye parce que faut tosolola, il faut tosolola parce que fa aza motu na yo bozalaki na yo otiki faka boye eza ni likonda momi mutuka mpasi yango ozolinga oloba te. Nanga oleleli wapi ngala nanga oleleli wapi emiti yeye Ibrator motema mpasi ye. Pasi ya nini Ibrator, pasi ya nini wana motu na yo? Aosisa mpena bato botika koyemba mokonzi. Ngangala nanga leleli wapi yoyo nalongwe te me na change nzela o nalongwe te me naponi nzela oyo. Mais oyebi ke nazalaki na kati wana place bozo répéter banzembo tout ezaka oyo boyemba na fa ya yo eza te vraiment. Ya banzembo na biso te. Ah bon, motu neti nga boye, nga na noyo pena ya light music na soda na bango. Donc maestro nde aza wana a fier ya oza soda boye. Donc na obimisa omoni soki oboti mwana opekisi ete azwa elongi no opekisi mpe te ke abima na kombo no. Donc kokamwa no ebele te. Nauti kuna na veine oyo etangisa makila light. Totika bango te, tozala na bango mpo tokabwani kaka na mosala, mais na esprit na famille tozali. Parce que nga naloba vérité, tozali na Fabrigas na RTG ya masa mwa journaliste ayesi abi afa tofo tosala émission, alobi eh na osala émission te parce que bato balongwana mpena ba bamonteur. Wana maître, ah ok bon. Na série na makambo so fa azotala yebi zini tozalaki na wana eza pena wana ya ligue. Oke na dada, oke na dabosh, donc wana eza kaka baparti te lokola balongoli oka sile batie bafossile, eza nango problème te. Après vane lobi Fabrigas alingaka beta beti te, ozoboma okesa moninga. Te, maestro abetaka, abetaki na lobi, nalobi lobi. Da mbote et puis nalongoli net mpona respect na ye. Donc aobetaka musique ya bien, nga mpe place naza na obeta musique ya bien mpo na wuti vraiment na école na ye, donc ya bien kaka moto ebima. Bato baotala biso baretenir nini? Parce que émission eza nanu, baretenir nini par rapport à maki oyo boza nango? Baretenir que plan B ezo préparame comme il se doit. Tosala blague te, taka to omoni mokili ezomona kote zamba bani batole, taka tomona likolo, toa likolo mpo totala assez bien. Donc tobosi mpena à cheval, tozo répéter en même temps, tozokende bastudio, donc tozobosi, tosala bajete. Plan B wana oyoki na orchestre moko quelque part te? Josi Dienda mpo asala album moko plan B, yo mpe plan B, différence eza nini? Deja na krake nakomi osala oyo oyebeli nga te. Wana Jos eza nango kaka kombo, yango kombo. Plan B na kati wana, plan B, plan B. Dévoile yango esiliki. Plan B eza lokola babombi facette, tobimisa facette A, facette B eza ya kobomba. Tobengi yango plan B mpo ebombama bongo mpo bino botunaka boye. Album, single? Non, Nzambe asunga nano mpo ba inspiration ezosila te. Bor mo eye lelo boye kaniaka. Toyoka yango, esala biso plaisir. Te, kaniaka oyebi kaniaka mbota roulage comme na roulage alinga kango motie kaka cwa oleki. Ata kaniaka wana esala biso bien, mwa extrait kaka. Ah te, wana ya pasi trop eswa. Bato ebele baloba na nga, bafanatike babi ah Ibrator alongwe, Ibrator moto anaolakisa Fabrigas koyemba na studio, Ibrator asala ebele. Donc bokaboli bafanatike, oza d'accord avec nga? Nayebi te, yo moto ya chroniqueur. Nga jusque là nabimaka libanda te. Mbonzo ayebisa nga tikala kaka boye contre kobimaka te, yembaka kaka libanda na oyeba te kaka yo moto oyo ya na maki so oyaki na maki te. Mona olo bato baotala biso bayebi. Kokabola public, eh, nga no nasali public te, nga na ocréer nde disque mpo nazwa public. Nayebi public ebi nga na informe ko public ebele. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Ezaka force ya maestro acréaki moto moko akomi plus fort eyaka maestro, donc maboko mpona maestro. Kingongolo nanga oleleli wapi? Kingongolo nanga nazeli mingi ozoya president nzoto esilelingola nzoto lidi mokuna kingongolo nanga president nakei na ngai. Boza centre-ville? Nanga centre-ville. Tosola no mwa moke centre boni. Très bien, Zini Kumbi. Ah, enfin, oui, on sentit que va contre-maître Mpepe combien? Fabrigas maître, Ibrator contre maître, boa esprit mabe. Toyebi esprit mabe te, tozocontredire te, mais problème na biso tozolite kaka mpona biti ya bon avancement ya musique ya Congo. Donc c'est ça. Ngolo bani pa Fabrigas avancement ezalaki te? Non, bocomprendre mpe moi français bien, totanga la rousse. Non, tozo kobunda kaka mpona bon avancement ya musique ya Congo. Donc tuna eloko moko ekozala mwa faille pa ya maestro insu pa bacontremaître ekozala passable. Neti eloko nini? Parce que barumba toyoka boyemba na répétition ezaka wa maestro. Chance outa ozala na contremaître ayebisaki otuna nani papa akoboya mwana akende na litoi na ye te, ebi okosilikela mwasi no olobaka ezemi eza yanga te. Soki oza na mposa toyemba nzembo nani mpo na yo, toyemba ya Madilu. Chance. Bato baotala biso na poto, naboyi kobeta parcours na yo mpo na kokomisa lisolo molai. Tobetela mbonzo maboko, tobetela mbonzo maboko. Lelo Ibrator contre maître, boza na maki. Yebisa bana poto baotala biso, parce que bana poto babenge ebele, bazozela mabanga, bazozela banzembo, masolo eza ndeni. Ouais, pour la bana poto déjà, bango bamona, nous tous ici on est des contre-maîtres. So ozoyoka ba Messi, ozoyoka ba Docta, ozoyoka ba Thierry Mugler, ozoyoka ba Eboa, ozomona ah Jo ta Jo Kadi Maestro Jo mwa boga, ozomona companateur abo. Face à foyer te. Yo mo comprendre te. Voilà. Donc moi ah so salka erreur ba pikelo tongo mo na gentamicine ba sangisa na vitamine carré. Sikoda pona ko expliquer OK. Awa toza pena mwa makilize. Toza na maki, tozobongisa mwa eloko moko oyo ekosala peuple congolais. Avantage toza nango pa peuple congolais, peuple congolais alongwa na ye ndenge ezalaka ke o ngai naza mwa moto ya maison mère, na mwa moto ya mandimi, na mwa nini te. Peuple congolais akoma sala mosala no bi alukeli okitisa sala nini avandisa. Lelo na constaté par leader, parce que na minute oyo aza leader Ibrator yale ya tongo. Merci beaucoup, merci beaucoup. Aoloba trop te nde ba leader mosusu bazalaka, mais oyemba mingi. Voilà, siko poso okomi bongo comprendre yango moni nayebisaki bango bientôt là ke ba maître bakomi ebele, yango moni ba attitude pe esali nini échanger. Faut ozala na attitude moko. Ndeti biso attitude na biso eza awa. Ah bon? Ah bon, bomoni nini? Ah bon, okamwe nini, omoni nini? Kasi omoni tuna so okutana na moto ayebi so c'est Fiona, yebi c'est ah bon? Mais tout ça c'est toi. Tout ça c'est Fabregas. Je ne sais pas. Merci na bana poto. Mbonzo permettre nga napesa 4 personnes mbote. Jorgi Samba, le procureur autrichien. Merci na Pierrot Ngombo, El Picasso. Staff ya Ibrator tout. Tobaki Jack Tumanda, donc merci beaucoup. Bato bazotala biso. Oyebi ke makambo oyo bato ebele baa na pasi na motema, ba fanatique ya Fa pe ya Ibrator. Te biso nde moto wana pasi. Pasi yango eza ya nini? Ibrator alobi yango te, peut-être yoko oloba. Te nga pe na loba yango te po pasi yango bato ba comprendre yango na plan B. Ba comprendre ke place tozokaki, même yo bino nde boando aider biso ba journaliste, boyaka na Dakin, boye na mwa col, mwa nini, po boando soigner ba contremaître. Ba départ oyo, ba départ oyo ebele ebele tozomona na ba orchestre ezani bawelaka ba mbongo. Mwasi bayokani bien te, fallait ozwa 3 champs, bapesi champ moko, eza nini? Te eza bongo te, omoni problème eza na Wenge, bato oyo bazalaki na Wenge mwa kala bakopiaki bon avancement ya musique ya Wenge, ndenge bon chic bon genre ezalaki, ndenge BCBG ezalaki, mwa tonia tonia, mwa maison mère. Mais ce que na ba masa na ba petit oyo baye suka ya Wenge bakopie bon avancement ya Wenge te. Ebele 12 eza kaka 12. Mon frère, bakopie nini? Bakopie kaka koboya. Ah Joyo, ah Joyo, aye retard, nga si na mataki alati blouson, nga alati polo te. Sala eloko moko. Omoni Zini so batikeli yo micro na yo moko, Hero Dalombo wana nsima wana ofilme biso so aza toyebi kosala émission te. Parce que tuna il faut mosapi ezala moko te, ezala ebele mpo esala nini? Esala mwa makambo ebele. Donc yango omoni eloko ezoboma makambo ebele, mais sikoyo yango omoni esengaki ke fallait ba contremaître baya mpo mwa discipline ekota. Omoni lelo nakoyebi biso eloko moko, bafle esi elembi. Bafle elembi, bafle oyebi ke te botika ngai. Parce que bafle akomi na posa ya ba contremaître. Yango nayebisi bana ya Congo, ba diaspora tout, bientôt là, mi-juin, juillet, ba comprendre que ça va beba mabe avec des contremaîtres. Omoni kati oyo eza kati ya Ibrator, Mbunzi yale. Oyebi ntina Mbunzi? Kende kutana na vie na nga Adolphe ayebisa ye Mbuzi, ayebi so na Swahili so eza nini? Point d'interrogation. Ba comprendre na miji yawa. Na album mosusu mpe baloba ete ocomprendre, mais esimbi te. Baalbum ebele oyo bana Congo baotala. Na biso na mambo ebele ebele te wana koluka buzz. Po a biso tanto tosola toyebi biso te ke bakata loboko. Mais toyebi biso kaka ke peuple congolais alukela biso kita saa nini? Voilà. Kokenda biso mambo ebele biso. Quelque part toza na kati ya musique ya Congo, baalbum mpe ebimi ebele. Oza pe makambo, oza pe mutu akala na makambo oyo. Tunani, nayebi biso likambo oyebi ke yo ya omoni okoti omoni organisation omonaka pa bato te. 5e niveau. Voilà, oyo kuti jo mo mbinga. Ya gaya boye, ya swag ya propre ya swag. Ya baka se susu. Elebi bina na porte boye, akocha otala bilongi. Nayebi maître apesa mbote ne ya ndeni, mais John ayebi apesi yo bonjour. Au moins différence ya nini ya organisation voilà. Komone nani, komone nani, komone nani. Mbinga, Trésor Mbinga. Likofi moko ti na ngufu. Mbinga Trésor. Wana sikoyo na badifférence wana, mpo omonaki awa c'est une problème d'organisation. Babiloko nyonso tomonaki mabe, biso problème na biso tozosala nini? Brion na biso wana tozosala mwa organisation. Na musique, eloko nini bokoya na yango ya sika oyo esala mpenake contremaître ye na eloko moko ya sika? Eloko ya contremaître aya na sika, yango omoni tozolinga todévoile te, tozobomba plan B, mpo soki todévoile sikoyo kozala na bula osomba plan B te. Yango omoni tozobomba kaka. Contremaître apusana no, apusana no, toyoki lisusu parce que misala biso mwa plaisir po parce que topesi une heure de temps kaka. Merci beaucoup. Tosilisi na biso déjà, tosilisi na biso. Bana poto balai mpena na posa na bino. Recrutement ezosala biso mwa faux po parce que tonton azopema. 15 animateur, papa, bozwa bango nde. Soit fait chance yo moko omoni mpo tosala close po oyebike na oya su te. Tovide na biso déjà, tovide na biso. Ah, sala close, opesa en plein makilisé. Donc so omoni biso omona bapolo elemba lemba boye, voilà, ça veut maki pena ya solo. Toya mpe likolo ya bafaire mpo na mwa inspiration. Sikoyo dans tout ça, so olingo contacte biso, obeti na Ibrator Mbuzi Yale, page officielle, ocomprendre, oya okota biso makambo na biso tu eza wana. Ozala ne to osololi na 09 98 72 81 04 0. Voilà, Ibrator Mbuzi Yale, 0243. Et après so oye wana, okuta makambo na biso to eza wana. Donc oninga na biso, biso problème na biso, mais obengi biso na 4h32, allo, 5h25, allo, toyamba kaka po parce que heure oyo toyaka na posa na bino, mpo bino bope ya biso mwa place. Donc plus 243 9 98 72 81 04, 9 98 72 81 04. Heure oyo nyonso bakuta biso na net. Soirée elenge na Willy Mouche. Otela bato batali yo mpo tosisa na ya. Ke mponga na otikala nga mbuzi asisa makambo ne yango na biso. Kutana ve na nga bwangila ayebi biso ntina mbuzi koto ocomprendre ke makambo ebele bato banda obomba yango, mais sikoyo tokopesa public adame mbuzi. Raisonne ne Ibrator alobi boke na Kofi Central, mais botangaka kombo Adolphe, nayebi te. Te, point d'autoration biso olobi kaka par rapport ya baswahili, mpo awa bomo bakongo toza mwa trop, mais na nkombo na ntangi ya mwa baswahili. Donc sikoyo mwa soir elenge na Emery Mukeba, l'argent obéir à son maître, moni contre na ya Willy Musheni, code mondial. Et puis nakobosanaka te na bato tu bazotala biso awa, bino nyonso boaswahili bienvenu, mais bopesa biso ka chance. Mpona banzembo, mpona mabango, olobi te bana poto mpena batindaki nga. Nayaki ti na plus 243 9 98 72 81 04, plus 243 9 98 72 81. Toye na Ibrator Mbuzi Yale, omona page na biso mobimba. So okomi, eyebi ke tozala na facilité, mpo bato mosusu mwa atali message, ah, so na message na biso ere wana toa mo opéra. Donc à suivre na bana poto, bientôt la mi-juillet, plan B. Ah bon. Merci beaucoup, maboko mpona Mboto Centreville na bana poto tu baza na poto. Page ya artiste na biso eza Ibrator Mbuzi officiel 01. Soko obeti, ozala déjà d'accord. Yale ngani babengo yale, bato bazotala biso, tokomi na suka. Nyonso tolobi, nayebi tokoloba nini, oyemba, toloba, nayebi te. Omoni tant toloba plan B omona neti bapetya boye, mon bébé ye mpe so mon bébé betano mo eloko bacomprendre. DJ Tabita Tabita Hervé Bamana, garçon complet. Nazo compter jusqu'à 5 soki omonani te, arrêt cardiaque ofini play na liwa na nga, otie stop na vie nanga. Bébé, tu es la seule veno elekisaka espoir de vie na motema, tembe te nkamwa ve comme océan okomona na kodinda bafitol boya te po eza bolingo. Bafitol balobi c'est chelou, naza capable ya komata na ngomba soko okomi mopepe na mibwaka yupi baz bademon. Richesse eleki bamatière première ya mboko Kongo ezalaka yo bebe na ngai, mema te na kebulo nzoto ya pamba, molimo na ngai etikala koadorer yo ntongo midi pokwanga tia adoration. Pastariki Muzembo, Elmani Tuldavilu Tete, Christelle Yaba, Milene Ngoba, Jack Tumande. Yale ye moto ayemba. Azala na ngai, bato bayembaki yango kuna bazalaka na ngai, ye mpe azala na ngai. Ça va, félicitations. Merci. Obandela yango te, esalanga plaisir. Non, les langues fort. Richesse eleki bamatière première ya mboko Kongo ezalaka. yo bebe na ngai mema te na kebulo nzoto ya pamba molimo na ngai etikala koadore yo dongo midi pokwa se adoration. Pastor Ricky Muzembo, Elmani Tudavilu Tete, Christelle Yaba, Mileno Nguba, Jack Tumande. Eh. Merci beaucoup maboko mpona ye, donc ayembi bien quoi. Bato baotya ngai boye, bato baloba na nga contremaître, toyebi ke yo oyemba fort, mais kokote générique okoka te. Ah, ngai nabi ya toni, ya toni nzoka yali ya toni pe. Toyoka ye ko, toyoka ye. Ya toni alembaka te, ya toni bele. Nani akubali bele? Yo. Okubali bele yo. Mwana wana akubali bele? Yo. I? Okubali bele yo. Petite oyo akubali bele? Yo. I? Okubali bele yo. Tikiti. Eh, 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 eh. Kote maître. Yeyo. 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 Maître. Kote maître. Merci beaucoup, bazosignale biso. Bazosignale biso kuna. Nani akubali bele? Yo. Okubali bele yo. Petit wana akubali bele? Yo. Okubali bele yo. Merci beaucoup. Akubali bele? Yo. Okubali bele yo. Merci beaucoup. Merci maboko mpona bino moko donc. Yale bato ba retenir nini na passage na émission yo? C'est-à-dire nasengi naza danger te, naza pena ressortissant ya groupe ya maestro lisu na lisu, bayebi mamu na olobo lisu na lisu. C'est-à-dire nauti na école moko ya bien, déjà bapesaka ba double album ezwaka, et puis nayembaki Limousine, nasi basepelaki, donc bapesa biso chance wana, bameka koyoka biso. Mosusu baloba bi ah Ibraton nzembo kaka moko mba mwa longwe. Nzembo moko, mais nasala da banzembo avant nazala place nazalaki. Fani nomo bo azalaki wana na kati ya place bo répéter, alobi banzembo toyemba ya biso ya Fabregas te, biso nde topesa ya yemba. Oa d'accord avec nga? Banzembo ya maestro, nga mpe nde kama nazoyemba ngo. Simplicité eza pourquoi? Nauti epa maestro kaka boye, akolongwa te. Donc totikela bango ta ba répéter so tobi to bando continuer émission esila te, parce que émission eza elengi. Mabanga na bato batali yo. So na bandi mabanga na nga désormais global contrôle, Jano Bamba, la pomme de main, trois fois boss, héritier Fernando, donc global contrôle family ouais, biso. Donc wana na global ya ngai napesi Afim Asidi, Jenny Lema, Cristal ya baza na Kin, bana Luanda. So natali bana Luanda, namoni Corneche Tambani, Mao Monzo, Pierrette Odimba, La Clinta Kisenda, Lola Mpinga, baza ebele. Et puis napesi de omakoma DMG Nzeta Malili depuis Kini ti nord, aozalaka Nzeta Malili. Nasuki wana. Hey, Willy Moucheni, Willy Moucheni, Emery Moukeba, l'argent obéit à son maître. Adelar Menga, Adelar Kumbi, ya mère Eve, donc Pierrette Odimbayo, na bandeli po mes condoléances, nayebi koza endeuillé. Nani akubali bele? Akubali bele. Gidel Pikolo, kubali bele. Merci na bato batali biso donc. Maesongo. Tembe na bango. Kanga mboka. Ucha. Nani akubali bele? Yo. Okubali bele yo. Wana wana akubali bele. Yo. Iye. Okubali bele yo. Tete. Merci beaucoup na bato botali biso. Merci na Betty Bwana Océan. Merci na Pierrot Ngombo El Picasso. Merci na mon boss Francine Ngembe, la femme à haute qualité. Lisu na lisu. Balobi lisu na lisu. Toyokaka lisu likolo ya lisu, mais biso toyoki lisu na lisu. Donc merci na bato tu botali biso. Jorgi Samba le procureur autrichien. Merci na Tardeli Matondo. Merci na Popol Biongo. L'excellence compte. Merci na Patricia Moussiala. Merci na bato tu batali biso. Tika to remercier Christian Chibangu derrière la caméra. Mon boss Francine Ngembe, moni Princina Makangila te, juste deux mots na bato batali biso. Hein. Voilà, Francine Ngembe, phrase correcte, toi-même tu sais, malgré, mais bon, Congo Dialogue, donc, na biso roi, donc Congo Dialogue, tôt ou tard. Francine Ngembe, bisous. Merci beaucoup, merci. Merci na mon boss. Tosola pe na ba maître ya Ibrator nga mukie. Ba contre maître mbote kaka na bato batali biso. Mbote na nga napesi na maître Jobo Jindebol Karwa Kadogo na ba mwa ba fan oyo ba contre maître totala Ibra. Donc jamais biso totika donc quartier général to wana nsima ya Ibra ton donc ya oloba uta eza te. Mbanga pasi tokoka. Merci beaucoup. Wapi bolingo, Francine Ngembe. Wapi bolingo, Francine Ngembe. congodialogue.com Ibra lopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.